Bazotanga mukandana Juge chapitre 6 tobani na verset 25. Juge chapitre 6, à partir du verset 25, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Tezela muke papa. Na kulingo banda na verset 22. 22. Même chapitre. Gédéon, voyant que c'était l'ange de l'Éternel, Gédéon na tangwa monike ezalaki ange na nzambe dit: alobi malheur à moi, Seigneur éternel, mawanangai car j'ai vu l'ange de l'Éternel face kwete à na face. moni ange na nzambe mbunzu na kokufa. Et l'Éternel lui dit: Pe nzambe alobi na ye sois en paix, zala na kimia ne crains point, kobanga eloko te tu ne mourras pas. okokufa te. Gédéon bâtit là un autel à l'Éternel Esika yango Gédéon atongeli nzambe etumbelo et lui donna pour nom l'Éternel paix. nde apesi etumbelo yango kombo nzambe kimia. Il existe encore aujourd'hui à Ophra, Etumbelo wana ti lelo ezali na mboka na Ofra qui appartenait à la famille d'Abiézer. oyo ya libota ya Abiezer. Dans la même nuit, Na butu moko wana l'Éternel dit à Gédéon: Yawe nzambe alobi na Gédéon, prends le jeune taureau de ton père zwa mwana ngombe ya tata na yo et un second taureau de 7 ans. pe ngombe ya mibale ya mibu sambo. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père Kweyisa etumbelo ya Baal oyo eza ya tata na yo et abat le pieu sacré qui est dessus. pe buka mwa sanyi oyo batia likolo. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras Na nsima obongisa pe otonga sur le haut de ce rocher likolo kaka na ngomba wana un autel à l'Éternel ton Dieu. otonga etumbelo mpo na Yawe nzambe na yo. Tu prendras le second taureau Ozwa ngombe ya mibale et tu offriras un holocauste opesa nzambe mbeka avec le bois de l'idole que tu auras na abattu. bakoni ya bikeko oyo obukaki. Gédéon prit 10 hommes parmi ses serviteurs Gédéon azwi bana mibali zomi na kati ya basali na ye et fit ce que l'Éternel avait dit. pe asali eloko nzambe alobaki. Mais comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, Lokola bandaki kobanga ndako ya tata na ye pe azobanga bato ya engumba, il l'exécuta la nuit asalaki makambo yango butu et non de jour. me asalaki yango na moi te. Lorsque les gens de la ville se furent levés de bon matin, Na tango bato ya engumba balamuki na tongo makasi, voici, tala l'autel de Baal était renversé, etumbelo ya Bala epanzanaki, le pieu sacré placé dessus était abattu, mwa sanyi oyo batia likolo babukaki yango, et le second taureau était offert en holocauste sur l'autel qui avait été bâti. pe bakutiki batongaki etumbelo moko ya sika pe bapesaki libonza ya ngombe. Ils se dirent l'un à l'autre: Te babandi kosolola moko pe mosusu, qui a fait cela? nani akosala likambo ya boye? Et ils s'informèrent et firent des recherches. Batunani basali ba recherche, On leur dit: basignale bango c'est Gédéon, fils de Joas, qui a fait eza cela. Gédéon mwana ya Joas nde asali likambo oyo. Alors les gens de la ville dirent à Joas: Nde bato ya engumba bayi koloba na Joas, fais sortir ton fils bimisa mwana no ya et qu'il mobali meure, akufa car il a renversé l'autel de Baal po akweyisi etumbelo ya Bala et abattu le pieu sacré qui pe était dessus. abuki mwa sanyi ya makila oyo eza ilikolo. Joas répondit à tous ceux qui se présentèrent à lui: Joas papa ya Gédéon abandi korepondela na bato nyonso bazali koyepa na ye, est-ce à vous de prendre parti pour Baal? bino siko nde bokomi kolobela nzambe ya Bala, Est-ce à vous de venir à son secours? bino nde bokomi kosunga nzambe ya Bala,
Quiconque prendra parti pour Baal mourra avant que le matin vienne. Mutu oyo kolinga bundela su nzambe ya Bala yende akukufa avant ntongo etana. Si Baal est un Dieu, Soki Bala yango aza il nzambe plaide lui-même sa cause, ye moko abunda mpona likambo na puisqu'on ye a renversé son lokola autel. bakweyisi etumbelo na ye abunda ye moko. Amen. Ozofanda na se. Kola pambola yo pesanga matoi. J'ai vraiment un long chemin à parcourir. Que Dieu me fasse grâce nakende mbangu ou comprendre quelque chose. Thème na biso central ezali le renversement des hôtels. Tozolobela premier hôtel à renverser, les hôtels des familles. Amen. Nakati na hôtel des familles petit A, hôtel ancestral, ou bien hôtel des ancêtres, ou tobengi tabernacle ancestral, bien hôtel des ancêtres. Tabernacle, hôtel, c'est la même chose. Tabernacle ancestral, bien hôtel des ancêtres. Et tombe doit ba koko, landa bien. Na passage to pesi ya mukanda na Juge chapitre 6. Soko landi bien. Soko moni na senge ibabanda na verset 22. Eza pamba te. Soko banji mwa likolo nzambe aye komitalisa epa Gédéon. Vaillant héros. Va avec la force que tu as et tu vas délivrer mendiant. Gédéon utolobi na za mwana muke libota nanga za pauvre nzamba lobi ko banga te na za nayo komi mona pamba te ukolonga et na sima ya entretien nyonso ya Gédéon na nzambe Bible doba ke Gédéon atongeli nzambe tumbelo na tango atongeli nzambe tumbelo apesi mbeka Chemusunyi likolo asopi 20 ange na nzambe azwi lingenda simba ina maboko atutisi na mbeka moto euti na lolo etumbi musunyi emeli na venza ilikolo libanga. Bible zoba que c'est alors que Gédéon se rendra compte eza inde nzambe na moni ange na nzambe mawana ngai na baby na ngai kola pambo la mutu moko. Landa bien. Gédéon ngangi mawana ngai na baby na ngai na moni nzambe face à face. Pourquoi ngangi bon? Puisqu'il est écrit personne ne peut voir Dieu vivre. Nzambe pa mona kaite. So omoni nzambe fokufu na misubu. Alors se rend compte eza ange na nzambe sikenda okufu. Nzambe bisete ko banga te. Na yepo yo ufate. Zala na kimia. C'est alors que Bible zoba yi otonge tumbelo mususu apesi ya mabanga ce que hôtel les structures soit en bois soit en pierre et tumbelo otonga ya mabanga. C'est pourquoi on dit que son hôtel eza tilelo po eza monument mabanga tonga ya mabanga na sima to etikali libela. Amen. Apesi yango kombo nzambe kimia. C'est que déjà Kokolanda que avant tout, Gédéon avait quand même déjà une histoire dans Nzambe. Avant même famille na ye. Donc akutane ina Nzambe na ndenge na ye. À part même famille na ye. Aluka Nzambe, pas akutane ina Nzambe en tant que d'abord individu, akutane na Nzambe azukira si Nzambe ye moko. Maintenant si ma Bible ba lera ke kolala après ba événement nyonso. Nzambe zo bise que lève-toi, renverse l'autel de Baal qui est à ton père. Donc Nzambe ko constate que Gédéon na zonga na tambula na yo. Na famille na ye, na butata na ye, na ekolo na ye, bazana bike ko mususu batonga, bazana ba hotel mususu batombola. Mais ngana yebi ke Bible ba saluer za individuel. Eloko ya tata ya Gédéon, na Gédéon tika na combien Nzambe, tika Gédéon tambula ndenge bu utani Nzambe lubite. Panza na nweza na sima wana. O ya tata na Bible. C'est que, n'a pas tout comprendre. Nzamba comprendre que tant que biloko ya tata na yeza o subsister ye nanga itokende musika te quelque part ko interférer marche na biso.
Pourquoi? Parce que mutunyo soit tira source na na famille na ye. Amen. Et nzambe mutu asala bongo. Kola pambula mutu moko. Lelo ko dans le fanji na biso église. O pesi vino epa na nzambe. Mais soki famille yo uti. Ezana bilo omususu. Ça va vous réclamer un jour. Ça va vous compliquer un jour. Mutoko sa yote ke lokolo njimeli nzambe boye sili wezana simeteli yote non. Nzamba zo bisa jedo mena dans la nuit asili osili sa d'abord na jedo. Oye basole na jedo ndenga jedo tongeli etumbe apesimbe na butu nzambe biso ko telema panza nano ya tata na yo ndena sima okoba bien. Amen. La peut-être que mutu mukozo landa bien. Nde place matin na biso yo kokotela. C'est vrai ko njimela nzambe. C'est vrai ko pese bien pa na nzambe. Mais famille na yo basala kanini? Famille no basala na nzambe nini? Misala nini esala anakati na libota na yo? Ukanisa teke okwe échapper na biloko wana. Molimo oui na nzambe menzoto za nangwe uti na libota songolo. Kola pambula mutumo. Kola pambula mutumo. Soki ozomona nzamba kutani na mutu neti Abraham. Avant Abraham kutana na nzambe. Kombo neze Abraham te. Kombo neze Abraham. Abraham. Mais lera utana mde bakisema Abraham. Sarah ezale Sarah te Sarai. Mais lera utana na nzambe nzamba shanje ombo che Sarah. Mais pourquoi nzamba kotika yeka na kombo na kobate? Kombo Sarai azwa wapi? Sa zwa nguna famille na ye. Mais les raisons pas dans il faut qu'on puisse échanger. C'est comme pour dire que ma cambo ya famille est compliqué marche à mouton dans Zambé. On sait que pour yo famille l'église, famille na ban, famille na kit. Ndewe ya simesili lorsqu'on est en Christ une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Kola pambula mutumo. Mais si quand on est en Christ, on devient une nouvelle créature automatiquement. Ce qui est ancien, ça passe. Mais pourquoi la Bible les a dit? Ceux qui venaient, qui confessaient ce qu'ils avaient fait dans le passé, et ils apportaient même les livres pour briller en haut. Mais pourquoi les choses anciennes sont passées? Pourquoi il faut tout le monde en boire? Et peut-être que vous troublé dans l'évangile. Dengo fanjuan. Ozana libota. Libota ya mutu. Quelque part. Et quoi qu'il faut rattraper. Même matin, ça qui est dans la Zambé. Joseph. Alingama ki na Nzambe pa alingama ki na tata na ye. Nzambe cheki même grâce moko ya bandoto na kati na ye. Me famille ba yiko teka ye. Na ye na bandoto utamina boloko na Egypte na bandoto ya nzambe na kati na ye akutama na boloko na Egypte akutama ke esclave na ndako Potifar boni lelo bazana grâce na nzambe me vie akokangama me nani akangi vie libota mutoko kanga ye pourquoi parce que physiquement ozaya bango mwana lera bota maka selon logique ya nzambe azalo ko le likabu nzamba pesa na kati ya libota. Tanga mukanda na psomo mona. Amen. To vérifier mouke. Papa vérifier dans le psaume 127. Psaume 127, verset 3. Tout font l'ensemble, psaume 127, verset 3. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Bana bazalo ko le libula, bazalo ko le bozui, bazalo ko le cadeau, Zambé apesaka. Le fruit des entrailles est une récompense. Zamba pesaka nani?
apesaka muboti libumo ye boti abot apesaka na famille bazoba ke bana bazalo kola lifuti bazalo kola libonza nzamba zo kama tapesi na kati dans une famille quelque part donc ndengo zaboy ozalo kola libonza nzambe na lo lazwi apesi na libota na bino wana. Donc c'est que vous appartenez à cette famille là. C'est ce qui fait que la famille a un mot à dire le kolo amutu. Et passer le mot kosayote que le kolo continue l'église bo esili esilité. Ozali bonza dans une famille onzamba pesi. Lelo ndengo za l'église soko bongi famille no ba ko bénéficier oui ou non. Okolo bana ba muteke bukozelo otepo na za nouvelle créature na za ya binoté na za ya Jésus. Non. Eza ba erreur ba to basalaka. On dit voici des fils sont un héritage. Les fruits des entrailles. Mbuma ya libumwa mutu. Edeli cadeau nzamba pesa mutu wana. To bana no ndengo sala ba zali futi na yo. Nzambe na lo la telebite lobi na ye akolemba kozabe azala pena bana. Sopo mona nzamba kamata mutu so pese bana mayele. Nzamba pesiye. Ozali bonza ya libota na yo. Vous n'appartenez plus à la famille. Dites amen. Vous appartenez maintenant à l'église. Mais l'air de beaucoup de mais pourquoi vous traînez l'église? L'air de Bitumbe lundi Job. Satan a besoin de la Nanzambe, besoin de réclamer via Job. L'air de Satan a bimi la présence en Zam. Age ulia bana yanen. Yo munagenda ulia bana bato musala. Alega bana ya Job. Pourquoi vous ne pouvez pas dire yo est-ce que bitumba famille no eteleme kolukana ekolanda yo. Ndenzambe na connaissance wana ebisi Gédéon. Biloko tata na yo atongi wana il faut kweisa yango. Parce qu'un jour eko compliqué yo. Kindo ki famille wana il faut kweisa yango ekolanda yo. Tebe lanje pele bazana église. Via zana ngwezaya okozala mutu okozala mukile te. Lelo za mutu to za mukile. Siko za mukile liloba na nzambe to liloba na nzambe te. Liloba na nzambe te parce que selon nzambe faut ozala mutu. Pourquoi lelo za mukile? C'est pour dire que famille bakangi yo. Malade attention ozobela wana ya pasteur to ya mama na bino. Ozangwe panani na diabète. Ozangwe na tata mulimu. Na zotu ozangwe na tata mulimu. Si la famille na yo. Wana suro nouvelle créature te. Ne peut se poser Hollande. Zamba lève-toi, renverse l'hôtel de balles qui est à ton. En d'autres termes, l'hôtel de balles de ta famille. Famille à Gédéon, malgré, yebin Zambé, mais bazo sale la balle, bazo sale la Satan. Badana biloko wa mulili na se. Mais na moi bazo sale la Zambé bisi biloko wana. O tata na binonzele tata na landa. Panzango, lalisango, nasima, nde otongela Nzambe, olandezela Nzambe. Il y a des choses qu'on doit renverser. Il y a un combat qui est mené. Mon lili ya famille faut kweya. Mon lili ya famille ko de l'influence ko la vie abana na ote. Faut kweya. Ce que ça na ba loi ba vota ezala n'impact le kolona yote. Faut to telemelango. Ce qui na famille na bino ba mesana ko lia bino ba na mike na yo ba kokate. Et l'autre Seigneur nous doit comprendre ça que il faut faire la part des choses entre l'esprit et le corps. Étienne andimele Jésus Christo. Étienne rempli du Saint-Esprit parce que ndeweze imoko na critère pour ba pona yo comme diacre l'église primitive balibaki baluka ki bato rempli du Saint-Esprit. Étienne faisait partie na ba première diacre, première promotion ba diacre l'église primitive. Vous se rappelez Étienne, na Philippe. Philippe pour mon que bâton rempli du Saint-Esprit. Philippe où tout esprit même makaye a kende ko baptisé ni éthiopien après esprit même yé physiquement izongisiye. Tel niveau Saint-Esprit bâton na bazaki na. Mais les Étienne azo kende na nzela akwei na kulupa ya bakuluna. Tala mutu a Yesu, tala mutu la bangu ye wana. Bakamachi mabanga babanji ko bamba ye. Étienne oye comprendre que ezanzoto ezanase.
te ya banji priere nzambe fungule misu nanga nzambe fungule misu abanji omona lola amone banji bazoyemba amone nzambe fanji na throne koto bazobamba mabanga tia santire pasi na nzoto hatali mwaya ubimasuba siba nzingiye yo mona nzamba memiya alimusiye ti lera moni liwa no bisenyere zwaka mulimu nangai akufifizi kama banene babomiye bayuda ekolo na ye babomeliye nini po balinga imutu asalela Yesu te nde babomiye Etienne so physiquement moi si a Etienne a perdre toi perdre te bana ya Etienne batikale ba rufelente wana nzoto papa nzoto bakolia yo na famille bale yo mulimu na yo wana etikali ka je vois les visions nzoto bale yango bana pe batikale bazo souffrir. C'est comme ça que cause de tozale lona cause de l'église les tozo sambele ndamba zo sangai na muni lola ofungwa na muni nzambe ko pepa boy wana za vision mulimu après ko pepa boy dans le pe vina yo za ndengeni o se faire délivrer ko tikala ko zo lenga na ba vision ke na muni banji ba pepa nzambe boy oui c'est vrai ba pepier mais les ko zo lunga na o pepa nzambe olala ka wapi zolala wapi uzolie nini nepita siko bozolanda telemiao yembi voix angélique lezo yozo benda na zo beta patunyo sumaya misyo zobi mabanji na lolo bazanji obeta na mbunda c'est vrai ukusalango mais physique masiko uzana vinini nzoto ezayelo umsusu ndenga na zote yalo umsusu ne croyez pas que ndenga na zote yao suki nazana malaria na nzoto ekosuwa ngaite ekosuwa mikolo musuna teka mutu ezobetanga mwana lo bezate naza obligé umune pe défendre sikote yanga yezobeta makasumuni mutu sa papa sambelanga mutu moyente na sa mutu na boso oyebaka oyanga kele iyayo wane za nzoto ekosuwa mais mulimu ekosala nango lere Élysée abela alala inambeto azozela azobunda naliwa bayeliye epa mukonzi amboka charge Israël sa cavalerie mboka eza attaquer sala quelque chose Élysée pesa prophétie te apesi prophétie et pesi victoire asilisi ya kufi yo monike sikoyo Saint Esprit boyeke okufa te anunaki ndenga tozote yawo lero nzoto ekonuna mulimu santo ozongisa ngote nous santo ozongisa enuni soke beli mulimu santo otele misango te. Ça c'est la loi de la chair, la loi de l'esprit autre chose. Ondimeli nzambo ozobunda mulimu ebonga gloire à Dieu bunda pe physiquement na makambo nzoto nzamba sala pe soko comprendre biloko ane te bazo une nouvelle créature bazo la lisopongi tuso swangu mabe fanye l'église to prier pe nzamba kangula via bana na yo ukone te tozo sele na nzamba obota bana bazo ozobota bana bazo ozobota bana bazo ce n'est pas bien. Il faut chercher la face de Dieu. Même akabaze mie sopana lelo ko sala mangungo sali penza ula isiko zana unima suko olemba koko se gene okukima église to omona ka bato osala utina ah bongo yepe nzamba bazo salela bongo ndena botaka te e komi problème suko okim nebito suko zolanda to za anaba mokwa bazeli libale yete lelo to zana bango lisusu so mulimu te wana nouvelle créature te tika nzambe ndenga na zote asunga yope na aja obalo sala nini obani soki yete eza garanti pona yote ti atendenga na zo bangela nanga yo kaka po mukoloko yele ukuna omono na paye moko vraiment ekozala likambo asikate wana sike papa siko bangana ngana botate na zeli nzamba nga sala na ye tata yo moko umoni kote osuki zamba yebisi jedo renverse l'hôtel de balle qui est suki na famille bino bana basi babala kate area ku renverse ngo yango nzamba sala penzela le balle sala nini efungwama ke ba osaka yo ke za en Christ nouvelle créature bilo kunyo chaka le sel na papa mine leka kindo ya famille pele ki pose en Christ kola pambo la mutumoko
des places to côté na mateya les hôtels de famille. Je crois que c'est clair. Au moment où j'ai dit que les salaires individuels a tellement à renverser. Mais l'air de pas renverser, bato amboka batelem. Bato a village batelem. Parce que les cambo ya mboka mobimba. Makambu tozo te yao. Et ça va simba ba clan, ils ont simba ba famille. Bato musu bazo ba taka ya kindo ya village mobimba. À cause de ba Matteo zo mono. Pourquoi zo simba? Pourquoi yo lingi boy? Pourquoi moi no yo moi na muke boy? Lingi lingo sala na famille. C'est ça. Je dois zogi attaque. Il y a village ba telemi na tongo. Ba telemi li papa na bimisa mwana na yo. A bebisi bilo kwa mboka na biso. Bimisa mwana na yo. Papa na bango lobi na bimisa mwana. Pona nini? Bobundela nzambe. Mais suki nzamba ngo za nzambe. Atelema attaque mwana ye moko. C'est que soko sali makambo na norme. Famille badane lo ba osala yote. Nzamba za au-dessus ya kindoki ya famille. Et là, il faut que ça dans les normes. Je dois que ça ite. Ce qu'on a dit norme, qu'on faut péter. Parce que ça m'a sali. Amen. Dans l'hôtel de famille, l'hôtel de la sorcellerie. Nakacha sorcellerie, tu es la sorcellerie de conservation, qui est la sorcellerie coutumière, la sorcellerie des clans, la sorcellerie des familles. C'est là où nous trouvons toutes les lois. Naba mi be kwa famille et vanina ati associé de conservation na le botana biso boité so omoni boité le kambo boité so ba bali mwana boité na ndako na yo mama ni binoko ya nanu te so ba papa nanu ba yete tout ça c'est la sorcellerie et ça na ba maboté nyonso le lo même ndenga to so priya so ko za makolomi balé na kati na kolote o tie mutu makasi na biloko ano zolala zolala. Amen. Nakutana kana pasteur mo. Akai ko bala mwasi dans une famille au basala kintu. Lera bali espèce bilo. Amone tata mo ko telema le boke bo sisima kamunyos menga kintu di bolongole ngate. Moi so yo pasteur ko bala za amwasi na ngai. Alors au bali na famille faut bali pa na ngai. Pasteur temel bit na wane sa coutume. Moi je suis un homme de Dieu. Moi, je ne suis pas sous la coutume. On a besoin de talingate. C'est vrai. Au bali na yo, mais na coutume ya biso. Moi, je suis yangai. Il faut que na pesa d'autres nangai au bala. Les années ont racheté pas nangai. Parce que en tout cas, moi, je suis dans la parole de Dieu. C'est vrai. Tu es dans la parole de Dieu. Ok. Bokende. Soit moi, je suis femme, nandenga coutume yangai te. Mais ceux qui coutument les connaître droit, ceux qui boboti, loba, amen. Alléluia. Bakei, 10 ans, 15 ans, 20 ans. Moi, na yete. Babele nkolo, Zambe nanguya Yesu Kristo. Kasu batoni kintu jazo bakete babota lobaza iyangaite. Na tuni pasteur. Du moment où continue la famille à battu. Bible zo ba mariage to benga mariage ni coutumier. Pourquoi les robala ke pas bangal ba sengi filer au pesa. Pourquoi le bana ba kuteke? Pourquoi filer? Pourquoi ke pas baluba bazo senga ntaba ya papa ozo pesa? Pourquoi ke ko bala na esta ba sengi ngombe ozo pesa? Le bana ba on pesa ngombe te et pas nous pesa ntaba bo senga ngombe pour ozo ntaba. Te? Mais pourquoi on pesa ngombe? À César ce qui est à César. Qu'est-ce qui est compliqué? Papa, il y a eu un Olingénine. Oh non, il faut payer un peu $300. Bon, Bible ne devait rien à personne. Parce que Nenga Kindo qui déjà pesa qui est droit one. Yoko boy yangote. Yonde aux na Bible. Mes familles ont na Bible te. Au moins il y a des choses qui sont na ba mabota. Il faut botunaka. Botunaka. Kwa hiyo kota na famille abantu. Sikubali boy, ngabilo kwa talingate. Etali yote. Pika na prière.
eloko toko telemela c'est lorsque mubeko wana ezana complication na loba na Nzambe ezo telemela Bible toko fléchir te mais yakoba les anines soko tangi na Bible jour Eliezer akende ko bala Rebecca tala umona Eliezer abimise biloko apesa na grand frère ya Rebecca grand frère oyebi komba grand frère ya Rebecca Laban tanga na Genèse 24 Eliezer apesa pe Laban biloko apesi mama apesi na yaya na bango parce que kutuma na bango esenga kabongo yaya telemeli pesa pe yangai abisa ba pesa yi soki balobi okopesa nzungu na opesa nzungu te moi je suis chrétien pour esanga place ni na Bible ba pesa nzungu nde ba vantire telemeli lelo ya ba évangéliste Gabriel nya ba apôtre Jean de Dieu asimbeli Bible na songe alors il veut troubler les gens. N'habite sur Ozoland. Okutani na mobali abongo dong bozo enda na libulu. Nyongo abatu a famille silisa. Tika na ba selebini ni chose na koloba. David akei epa ya roi Saül. Ake ulinga mwana roi Saül kombo mwana Mikal. Na sepele na mwana no Mikal. Saül atali alobi pauvre que tu es. Uzo bala mwana yanga roi okopesa nganini. David ali papa nanga ndele upe na bande ko banga lubite. Na ozana suki na sengi yombongo ozana ngote. Na se eloko nazo senga yo pozwa mwana na ngai. Yelanga sans prépice masculin des Philistins. Webi prépice. Webi lere bazo sala circoncision. Bakata kamwana. Umuni poso balungula kawana. Nde prépice. Siko David comme dot. Azo Saul, roi Saul. Azo senga David comme dot. Akenda na ba Philistins. Philistins zaki mboka oye bunda kana Israël. Siko bazo senga na soda ya Congo. Akenda na mboka wana. Apo ba Philistins bazaki ba incirconcis. Oui ou non? Siko kende okata sans prépice masculin. Ya ba mikolo. So quel est ce Philistin là mukolo yoko yebise ke pesa nga prepisa na kata telematikeli yo mubali nini oyo akoya yango ya okata tala ndenge mino bosalaka na kata to na koba te oyeka ukuti soda o pesa prepisa no na kata ata za ya kulala pongi un militaire c'est militaire ata la za militaire. C'est que par là, qu'est-ce que Saoul voulait envisager? C'est qu'il faut bunda, aboma, ndakat. Pour kate lo kwa mobali, faut mbali ya kufa. C'est qu'il a envoyé David où? Na bitumba. David, Bible David a suivi bundeli na ye. A koti na mboka ba Philiste. Abandi ko bunda. Azoboma moko. Olie ya komema 100, a même 200. Abomi 200 militaires. A kati ba prépisa na bango. A tie na sac. Achena lipeke zotanga makila akotina lupango wa roi makila zoto mobimba abwaki na mesa bub roi pe abengi babenga banen batato basala amakambo alibala wana bakinzonzi babenga bangbongo boye sikoyo David yena dot batangi mesa basopiango na mesa bazotanga bazo verifier pesa na mikolo de bazotala oya mwana te. Te, pourquoi on a un bébé? Au lieu de 100, babi misi combien? 200. Batunyo su babeti maboko. Wow. Saoul, nzoka nde na se ya motem. Saoul alinga kopesa mwana ne na pauvreté. Nde tindika ki ye na elo omoka kokate libale salema te. Ye pe au lieu ya na 100, aye na double. Na misu ya batunyo Saoul yo isoni. Batus babeti maboko oza mobali pesa ye mwasi na ye bakamata Mikala ba pesa David yo mwana David ya bisa Saul okende osenga sans prépice na Bible basenga wapi Bible baloba dot yo kende otinda ngana liwa na obalete atosa kipona nini akende ina famille ya Saul famille nini yokoti famille nini okende okoti okopesa sans prépice sans prépice
te lero bazote bino bozomona makambo na nzambe njeza black eza libote yo pona okokoka église bazaka bopona kubungisa kama bala abantu eza libala okota usibira nomone bofanyi kalum eza iya ba hotel comme ya mariage te fo yebaka même bana basi nenga tozala bango boy onjimi mwana mobali wana yeba famille na bango baza na vini basuka kaboni papa bokilo suka wapi bayaya ne basuka ndenge nini bolingwezana binomi balete que il est vraiment je l'aime surtout c'est un beau gars papa azana taibo ngana lingaka lokole ndeko mokazo ebisanga papa ngana linga mibali batondawa nayo makambo epa basere nga mobali suka lati mwa bodi ezokanga batondawa nabia atondawa yo pe tonda kawo ozaka boyo onjire muchopi basere balinga mibali batondawo nalobi mabe nakati Mateye esili asko te nini kola pambola mutu moko la famille eloko mutu asaka na ngote famille ozoka wana lero to ekolobela si la sorcellerie de conservation nde to sorcellerie wana ekondanaka bato etekaka bato ekondanaka bavie ya bato bamariage banini. C'est pourquoi si vous voulez échapper à ça, il faut le rachat. Nde place toza, nde place l'ité na bisu alele ozal. Le banan le rachat. Le rachat. Tangele bisu verset ya suka. Na kemno ki Genèse 22, tobani na premier verset. Nde verset ya suka. Le rachat. Tozongi na le rachat, tolobamke, to silisi, to banyi mena sur les totems. Ce que tu le sur les totems de chaque famille, après tu le sur les génies de chaque famille. Oba benga bilima. Rapidement, Genèse 22, tu banyi la premier verset. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. S'il vous plaît, na bondelio Yesu asalo grâce. Keba na mutoza pembe nyozo betelo masolo lero. Lezali lere mutozo betelo masolo tazando kazo amvute yo. Tozala na papa moko na lokolela. Ba papa bon pourquoi ba sili l'église. Tozala na papa moko na lokolela. Ofandi pembe nyina yi salaire. Senga ye big okolapa vino mobile ou bien tuna attaque verset ni balobi oko regretam usuku senga ngabig yo sumba kabig te okol papa esilite mbala suku usenga suku okati ngai ngana landeli usuku tusenga ngabig big est à combien usuku nkolo boy oyaw ban usenga ngalo sumbelo big okol me papa te ekosile okolapa. Je l'aimais. Comment you mukolo bolunga nanda ono lero ya inanda we ba te fo koma lero mutozo ba okoma we ba te ba koma kanabik ngande na sumbelo bik po kutumsanga tia oye bisoke zongisa makambo pasteur lobi po échapper ngai zongisa sikoyo okolapa me ba papa bo mutozana bango sute to mikaka na ba papa ya boboto. Tumusumu sala bango esa pasteur azolo ya zotuna yo makamba balobi nini yo ondire ba écouter na ya chepa na yo moni so oyo ka biente na voici le hôpital abazo sala campagne ko sola matoyi okende te matoyi ta muso bele otite na bomwana
Il en est bien. Dans la Bible, papa. Genèse 22. Tu vas dire le premier verset. Après ces choses, Sima ya oyele kanaki. Dieu mit Abraham à l'épreuve Nzamba ye komeka Abraham. et lui dit, Alobi na ye. Abraham. Abraham. Et il répondit, Abraham pe yanoli. me voici. Ngayoy. Dieu dit, Nzamba lobi lisusu. prends ton fils, Zo mwana na ya mwana ton no ya mobali. unique, Oy moko botawan. celui que tu aimes, Oyo lingaka. Isaac. Isaac. Va-t'en au pays de Morija, Kende na ye na mboka na Morija. et là offre-le en holocauste Kuna sur l'une des zo montagnes mwana que no je te wana. dirai. Pesa nga ye mbeka. Likolo na moko na ngomba nga nzambe na osenga na kula isayo. S'il vous plaît. Nzamba zo senga Abraham nini? Mwana nini? Bébé? Peut-être autant que la Bible te. L'air bazo senga Abraham pe c'est Isaac. Isaac azaka bébé. Si Isaac aza mukolo. L'air Jephté asalaka vœu et pas na Nzambe. Nazo kende bitumba. Soko longi singai. Jour na kozonga na esengo. Eloko aliboso ko bima liboso na ngai. E kozala offrande pona yo. Jour a uti bitumba na esengo longi. Mwana ne ya mwasi unique mwana ya bota na vie. Ayo ke papa ni longi bitumba komi roi akomi mukonzi ya bagalaji te nyonso. Mwana mwasi ake luka baninga na ye. Babongisi ba mbunda banini. Mwana mwasi alati bazo beta mbunda ya zo bina liboso ya oyamba papa papa no okomi mukonzi. Lele ka bimia yamba papa ngangi ye. Mwana nanga obomi ngai. Na sala ve pa na Nzambe. Eloko aliboso ko bima juna ote bitumba eza offrande. Pourquoi yo bim na botaka yo moko. Mwana papa oso sala ve na osala nini? Tikela nga 2 mois. Na sepela na baninga après na zongo tumba ngai. Mwana na fêté 2 mois après ye papa ke na ya tumbi ye. Yo muni mwana na kimaki alobi le sadete individuel. Ukenda osala ba vena ya buzoba ngane kufa na place na yo okozwa ngate akimya ke braza. Bible zoba lorsque quelqu'un tangise une nouvelle créature makambo ne tali yoko kufa yo moko. Omoni suki bo simbi évangile na ndenga mabe fo batebi. Nzambe à chaque époque azana ndenga fungulela amutu po éclairer ba mususu. Ko simbi évangile mabe te. Nzamba zo ebisa Abraham, prends ton fils, zo mwana no amubali. Garçon na owan. Mwana mbala ngwata koza le serviteur na kalembelembe. Suko basenga Abraham zo mwana no so Abraham zo yao. Abi vo asulom nzamba senga mwana na ngamubali. Azokende na yo. Balobi ton fils, mwana na yo. Eza appartenance. Omoni basenge mwana mutu mususu. Suki mama na bino lelo akena kindoki. Balobi ke pesa biso mwana na yo. Suki akopesa nani? Suki yonde mwana na ye. Akoba te, wane kela mwasika. Zoyeba makambo bien te. Nzamba zo solo na Abraham, zo mwana no amubali. Oya moko oyo linga amakasi wana. Zoye kende likolo ya montagne na kula isayo tumbela nga yembeka. Bande kukufa mbeka ya famille na binote. Kokoza na mbeka ya famille na binote. Ngana zo anisake na zo mundimi, zo ande mundimi yango za mbeka ya famille. Au moment où porter ba kotumba ye. En tout cas serviteur, s'il vous plaît. Pardon. Amen. Alléluia. Alléluia. Kola pambula bino. Maseki zo sana. Amen. Alléluia. Alléluia. Nzamba lobi na Abraham, prends ton fils ton unique. Kende kutumbela nga yembeka. Kozala mbeka libota note. Na zolo bakozala mbeka ya libota na yote. Ondimela Yesu. Ozo ende libala, ozo ende famille baza tuju na memize likona na yo. Ozo bota bana baza na memize kolo abana. Tika Yesu tozo te ya kota na busolo na vi na yo. Ce que dans hôtel moko. C'est pour mon Nzamba zo ebisa de renverse hôtel. Tant que l'hôtel n'est pas renversé, hôtel est qu'on a pouvoir mo ulikolo na yo. Hôtel est qu'on a réclamation mo ulikolo na yo. Kolo ba teke pose age de non.
ton père a fait quoi? Papa ne m'a dit nani, avec une biloko nini. A quoi de la tête que na bino na biloko na ye. Ndozo mona batu batanga classe net batu batanga classe net. Tu as quelle vie? Combien d'années dans le Seigneur? Libala yo kota yo yemba ilibala libala. Eza libala nini? Elenge alibala za wapi? Omoni même su itoye baka, mabalo batu bakotaka. Initile ya batu bazokota na voile na bangu mninga bali sepe. Ya yo ngane bambele ya yo to yemba te. Ninga bali sepe ya yo za isengo. Tel to yemba te, nazo regrete. Banzembu to yembe fale to longolangu. Oyela nga sede wana to bukamu. Ya yo suki ya koyeba kaka na porta wana mbele na kaboli bino na zongisio. Eza na batu babala te bakota calvaire. Na kimyo ozala inangwe za suste. Pongyo bande kula lepa mino zo la langu sute. Libala ya kanga ye bete na butu obanda kubunda na bambanda ya butu batu mona kabilongi. Soka na mwasi moko bunda anesha kubutu. Mwasi ana zakanani. Oya bunjisa ayo na libala obunda anabasi bazo menaseyo baza abanani. Omoni na vie zala na bambanda physique. Oko evite yo omoni azo ya liboso koti boy membanda spirituel. Ta place au fanjwan. Lucas délivrance, ozo même vie na black. Makambo famille. Atendenga na za pasteur. Ekipa ateko za pasteur. Grade za yayo. Grade yayo baza kunete. To na te yakabatu. Etali yo. Biso to za kunete. Biso le to do la menzo to na biso. Nebite sukozolana. Prends ton fils et ton unique. Va sur des montagnes na webso tumbela ngaye. Abraham sukozozo Isaac. Nazo ende bang papere komi muke. Na batu ne ya musal. 3 jours. Bakomi quelque part. Abraham bisi batu a musala. Bino bozela. Azui kony na mutu Isaac. Asimbi mbeli na moto. Abisi batu na bozela ngai na mwana na ngai. Toke kwa adorer Nzambe. Lero babanyi ogende Isaac atalipo. Isaac azaki bebete. Ayeba ipe makambo adoration. Papa, toke no osele nini? Kwa adorer Nzambe. Na memi nini? Konyi. Yo simbi nini na maboko? O nazana mbeli na moto. Mais nyama siko ya oto memeli konyi nambe. C'est comme s'il présentait quelque chose hein. Bande ko esprit santaka. Mwana santrike te. Viens na zomona vie clarté. Viens simbi mbeli na moto. Ngai na memi konyi. Siko nyama nani? Nyama tata na bino tongi tumbelu. Famille na bino batongi hotel. Tuna bang hotel botongi mbekeza banana. Baby sayo. Papa tozo ene otonge tumbelu mbeka sikoyo nani? Oh Nzambe ye moko yebi. Nzambe yebi bien. Toke papa. Bible zo elero bakomi na morinja. Abraham abandi otonge tumbelu abongisa arranger ici. Dereka silisi o Isaac yaka. Isaac ye. O pesa maboko. Bakangi maboko na sini. Bazwi singa bakangi na makolo. Batomboli mwana. Papa nini? O yondebe mbeka. Papa na ndenge nini? Nazo tumba yo. Nzamba sengi yo. Isaac akangi misu. Katanga mutu. Pona za mwana na yo. Nakusala ni yo muto botanga. Soki po bota angate mbele na bima na mukili te. Lera tomboli lobo olikolo tuba mbeli. Voyez où tu n'as l'eau. Arrête. Namoni botos. Je vois maintenant que tu crains Dieu. Koboma mwana te. Tala simana yo. Nalingi na lobanini. Ponzambe alongola Isaac na etumbelu. Hotel tika na apamba te. Nzamba pese inyama o il faut racheter Isaac. Le rachat. Bakolongola Isaac. Mais basi basali hotel. Bakolongola Isaac. Moto esepeli. Nine kozonga likolo. Nzambe ye moko bimisi belier. O ya kozonga na place ya. Ozolinga olungwa na etumbelo. Nine kozonga.
ozolunga na etumbelo nini nzamba banji likambo arasha lokola na moni boto menzamba kola beneka ke na moni botosi c'est fini lungula mwana bozonganda non osotonge etumbelo etikala ka vide te ebele ya batu tozoyeba te ba famille biso batonga bitumbelo biso to imele pa na Yesu me bitumbelo abatu etikala vide nde tozozonga moko bazobenda biso pour éviter que un jour bazongi so na etumbelo te etumbelo ani feza la renverser so mateya mabe mais nana senga ki Abraham mwana c'est Nzambe. Mais pourquoi même dans ces principes Abraham, tu as déjà élevé un hôtel. Regarde derrière toi. Atalabo nyama ngombe mo kwa mubali akangami na katia ya bazete zoye lungula mwana kama tangombe wana boma na isika ya mwana tokolo basko nini racheter Isaac bélier et racheter Isaac Isaac biki ngombe kufina place na ye le rachat. On ne peut pas libérer quelque chose qui a été vendu si on ne rembourse pas somme dépensée. Bateka bino koteka na bilima. Bilima wa bateka bino wana. Tamu so ebi pourquoi bateka bino. Papa ni mino kota banda kwa nganga. Na kufeli bana mingi. Na lembi ko kufela bana. Na ke nanda kwa nganga. Papa batela bana na ngai. Bomba bana na ngaba ufali susute. Nganga sali bikile kila nde bino bokoli. Oui ou non? Papa tika bino wapi nganga bomba binoti bokoli lelo bokomi ba mikolo boyene église tozako na te ekela mwasika mais il faut nganga wana bafuta ye facture na ye nde rachat il faut ndenga bozabo bokola na ndenga bakisi il faut to racheter bino tozo suko exemple ya humanité tout entière nani akela mukili nani akela Satan Adam a subi so te ibiswe pas Satan oui ou non Adam na Eve ba te ibiswe pas Satan nzambe so azana besoin aboto le biso na makasi Bible do ba akamati mwana ne la lingi nda salinini afuti na place pour racheter biso nde biso to salinini mais nzambe mukolo Satan akolo na Satan je m'en fous personne mukili na ngai mais déjà payé le rachat ya yo lingo ofuta te masse. Ezana bana basi bafanjao olia bambongo abatu abane mibali batangi so ba classe ba nini mutu ana afutele yo nanda des années lelo continue église que je m'en fous de lui. Tu as payé le rachat. Bonga ngana senga kiye ye muntu abande opesa ngapo abande kolanda itola ngai. Et dans Matthieu le ça bazunga ba etufango Jésus aza Dieu tanga Luc 19 akoti na ndaku ya zache Jésus afandi na salon na ndaku ya Yesu ya konjima te umuni ya konjima des fois za ate des fois za to yebite konjima za ya yomu unaza swira na ngote mais Jésus physiquement na ndaku zache afandi na salon asengi pe zache jele biso RTVH babandi olanda batu alibanda bazo yima nzamba ke nanda kwa mutu amasumu nzamba ke nanda kwa mutu amasumu me mutu mukolo nda kwa tala lubino oli aloba ke Yesu asako tiao nazo banga suni alubite abali ko samande Seigneur su ina botolelo kwa mutu nazo ngisele fakata su ina lekela mutu yebisanga na futa na salabu na bongisa Jésus ataliti alobi lelo nde lobi ekoti na nda unayo pose à moi Abraham. Pourquoi? Parce qu'il s'est racheté. Mais il n'a pas dit que Jésus est déjà là. J'ai encore qu'il faut nous yambi Jésus. Mais ayamba que Jésus nanda, mais il s'est racheté. Yesu nini yo yambi azobo ya rasha. Yesu nini yo yambi azobo ya rasha. Yesu yemu umbeka ya rasha. Abraham asali rasha. Pour biki c'est Isaac. Yesu yo zache na Yesu nanda asali rasha. Église ya lelo boyi rasha. Yesu ya modeni ni yo yambi. Et que la moisika. Je m'en fous. Ce qui va y avoir moto.
kola mama moko na bandala bazoswana na muninga na pompi so bazoela batura otoka mai asika zo bana biso pe tozoya nde makambo na lemba makambo basuivi ya basamedi oyo wana biso tozoya ka leta tozo kota na poste ya samataki azo bana mo ko sakana na ngate tala soko sakana ngana ko beta yo oye pe na butu na kindo ino wana Yesu nanga ukutani na ye oye na moinga mo na beti leta zo kalinga sisa ngamo na beti mwana ngangi mama voici l'homme mbana mo sauter na ndo cha abo akangi itamba na papa shalom nabite shalom wa aye na butu akutani na Yesu aye na moyo obeti ye to mutozo bunda soko sakana na obeta yo soko ye na butu Yesu nangazali kaka mwana bitinda Yesu moni foto bato bazo makambo na Nzambe tokokoba lobi botelemo nini ngamukolo matena atelo ba telema tokokoba lobi loba le rachat les hôtels, on ne les renverse pas, on détruit. Mais il s'agit de qu'à l'ère où nous sommes, les hôtels que nous combattons sont spirituels. Toi, tu vas détruire l'esprit. Dieu, Nzambe na Satan babunji na lol. Yo moni Nzambe détruire ça Satan. Les esprits va détruire. Même Jésus a dit on chassera les démons. Il a dit on détruira les démons. Les esprits ne meurent pas. Il faut détruire il fallait détruire Satan. Ce que vous allez enseigner, nous on ne fait pas de polémique, mais nous voulons éclairer les vérité. Nous avons besoin de prier place aux awan. Vous avez d'abord famille. Vous comprendre, vous mettez l'église. Dieu a changé de. Gloire. Jésus. Alléluia. Yakalelo, yakanzambe nangu yae. Yakalelo, yakalibanga yatalo yakanzambe. Yakalelo, yakanzambe nangu yae. Yakalelo. Yakalibanga yatalo yaka Yesu yakalelo yakanzambe nangu yae Yakalelo yakalibanga yatalo yakanzambe yakanzambe Kola Yesu yakalelo yakalibanga yatalo yaka Yesu tobalele kitana bonzambe na ye Yakalelo yakanzambe nangu yae Yakalelo Yesu yakalelo Yesu yakalelo Yesu tobalele kitana bonzambe na ye Yakalelo yakalibanga yatalo yakanzambe yakanzambe Hallelujah yakalelo yakalibanga yatalo yakalelo yakanzambe nangu yae Yakalelo yakalibanga yatalo yakanzambe Yakalelo yakanzambe nangu yae Yakalelo telema likolo Oh Yesu nganu wewe mukale nganu wewe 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 Yesu nganu wewe jiwanza jake mechaba na baba kibaluka yini kuiba chakala miata wani Yesu nganu wewe Yesu nganu wewe Hallelujah Yesu nganu wewe mukale nganu wewe Yesu nganu jiwanza jake mechaba na baba kibaluka yini kuiba chakala miata wani Yesu nganu wewe Yesu nganu wewe Hallelujah Yesu nganu wewe mukale nganu wewe
moyo wani moye yo moye zambi wani Yesu waya moye zambi wani zambi ulama moyo wani mema moye moye zambi wani Aye mubida uchitu chanana chitu chabugoya zambi ulama moyo wani mema moye moye zambi wani Hey, hallelujah, hallelujah, que para Yahweh, hallelujah, hallelujah, que para Yahweh, hallelujah, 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 que para Yahweh, hallelujah, hallelujah, que para Yahweh, hey, hallelujah, hallelujah, que para Yahweh, hallelujah, hallelujah, que para Yahweh, yes, hallelujah, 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 yes, hallelujah, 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 que para Yahweh, hey, Mawashiki, mwana wazale, Mawashiki, tamba wa yuda dante, Mawashiki, Yesu Gitabagogo, mwana wazale, Gitabagogo, tamba wa yuda Yesu, Yesu wajikweka kumukale ngawani yakwe Yesu wajikweka kumukale ngawani yakwe Ayi mwana zambi ngakwimbidile luweni changane mutumbi muchule Yesu wajikweka kumukale ngawani yakwe Ayi mwana zambi ngakwimbidile luweni changane mutumbi muchule Yesu wajikweka kumukale ngawani yakwe Iwa mukale ngawani mukale ngawani mukale ngawani Chilabu Yesu yiyabuwe Kuyale ngawani Kuyale Yesu yiyabuwe Kuyale ngawani Chilabu Yesu yiyabuwe Kuyale ngawani Baba wani yiyabuwe Kuyale ngawani Chilabu Yesu yiyabuwe Kuyale Yesu yiyabuwe Baba wani yiyabuwe Kale Yesu yiyabuwe Chilabu Yesu yiyabuwe Kale wani yiyabuwe Chilabu Yesu yiyabuwe Chilabu Yesu yiyabuwe Yoka Josué a terminé à Jéricho. Landa bien. Musique, s'il vous plaît. Musique. Josué a terminé à Jéricho. Azoloba maloba. Allah kama beli boso na nzambe. Ça veut dire quoi? Il a pris Dieu comme témoin. C'est ce que ça veut dire. C'est comme pour dire Nzamba za le témoin na maloba na zoloboy. L'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Jour ko bande fondation. Akufela mwana ne ali boso amubali. Leli Josué zoloba maloba wana. Sika yebaki ke bana ba dépendre na ba acte ya ba parents oui ou non. Naza musali nzambe pas ozo nzambe le témoin. Pour que même Dieu est pour ça. Que jour muto na kotele mopona kotonga Jéricho na e bandeli mukolo aliboso mwana na ya liboso amubali akufa. Jour na kosilisa mwana na asuka ya mubali akufa. Pena sima ya bambula na bambula yele de Bethel abanji kotonga Jéricho le premier jour mwana ya liboso amubali akufa. Mwana wana za mukolo tata na basi na bana na kufi pona nini po papa na bangwa sali nini atongi Jéricho po baloba maloba muto otonga kufela mwana ya liboso. Mais si na famille bino baloba ke bato basima abana ya liboso te eke yonde mwana ya liboso malédiction ale okanga eke le pas mutu mususu ekoye pa na yo. Mais il faudrait sikoyo e pa na Yesu ozwe langu délivrance ya ke suki na maloba mu suspandi. C'est ça l'enversement des autres. Mais nazo kamo ke yo zo zwango mabe. Parce que moi ne liboso ce que zayo uko changer angote. Na famille bana liboso ba kenda liboso te. Na famille ba simbi mbongo. Ce qui ba match il faut ba kita. Mais yo pe osa mutu ya famille wana.
Soko simbi bon okomata après osalani. Mais pour quitter, il faut musalamo esalani. Esalema. Il faut qu'on trouve rachat ya ozongi sa place wana. Nde prière ozo sala. Libo tonga na uti. Suka na ndelo bachia. Suka na condamnation songolo bachia. Loko de sere mo ozo besaka na famille na bango. Soko bali mubali ya pauvre. Oko bando obota tongo miji poko. Soko bali mubali azana ba moyen mbongo okobota te. Po bote fo mubali azana muto apasi. Po moi obima na maternité. Okes defe liputa obimel. Nde wana même ate ozana na moma bakanga azemite ozokanga kaka. Zokanga ka wana ekipa ate o ezana periode amabeto ya malamu isifika mbele simba na lipeka zemi. Il y a des familles compliquées. Le gars na sere mo kwawa azana antiglisa awo. Zemi ya liboso mapasi. Mobile ya kimi. Tilelo. Akanga pe téléphone. Bana bazokola na église awo. Boye biye azana acha. Mobile azo biseke. To kaneke okende obota de. Okobokola bango yo moko. Depuis ayoka aboti mapasi. Le même jour tilelo. Bana bamokende soki nane. Ebi place mbali azate. Na tunizamba lola. Oya zoluka ataba betele 3 ari ipere retard bayaka te. Mapasa bazoka ndo obima na muto ya so anga telefone. Me yo zole la bana olali tit osena ba service bazoya te. O bazana mbonga obokola bana te bazobota mapasa. Mukili moko renverser mondoi. Mukili renverser. Yo somona ba mapasa bayela bato ba moyen. Bakende ananda ba pauvre. Ndo ukuta bakomi kokola na miliki aba to ba sasha ba mike wana. Na ba maya sukali moni bazo tuba mwa lipa mwa ilo akati lipa petane nde bazo lesa bébé azo kola pa zo ya santé. Mukili oyo. Au nom de Jésus. Nom de Jésus. S'il y a une force de ténèbres, place mbongo ezala ate bana bayaka te, place pasi ezande bana bazokende, bato bamataka nde bakufaka noki, bizenge nde babelaka te, baoyo bakendaka mabana bazaka na bitrouble, oyo babalaka te nde bamonaka mbongo, vami mususu okutani na mobali makambo pe kauki. Nguya ya modèle wana ba hotel wana il faut être là renverser nde prière ozo sala ozo kende ko beta makolonas oyebi famille no bien combattre ba makamu nyoso yebi na libota na yo to sambele na kombo na Jésus kombo na Yesu Kristo Seigneur Jésus nazo kende ko détruire sa molili nazo kende ko panza nazo kombo na Yesu
Matthieu chapitre 4. Jésus a une scène à moi. L'ande bien. Satan zozo Jésus. Azo Matthieu ko la montagne. Azo la ese mukili. Abitala mukili yango. Tala ba gloire. Tala ba richesse. Tala bilo onyos ya mukili. Bilo onyos. Omoni elo onyos toluka ka bonere ya mukili walo. Satan azo la ese tala yango. Yesu alibina moni. Omoni yo na moni. Bilo onyos wane za yangai. Na pesa kangu na muto ngai na lingi a condition muto ana sala nini afuka melangai a adorenga na pesio. Si tu veux tu m'adores maintenant au lingi gloire aussi élévation succès aussi Jésus bena ko adorer te oboyi ko adorer ngai ozo total ndo moni Jésus akena ba persécution ti ko okufane koloso mukilo ozo mono nyari rien pour rien nyari rien pour mutoko sayo teke. Yes, akapamba boy, alukan zambete, asala ba sacrifice te, asimba kisita azuinyos, lukuta. Lukuta. Mukileza na principe. Lukola yo, oboyi nzela famille batrasa, ya obota mwana tata, nde bakangelo poto sokozo ebate. Nde place batelemel po oboyi ko adore, oboyi ko la nzela batrasa. Nde balubisiko zwana makasi na yo. C'est pourquoi tokoluka na makasi. Amen. Na ba jeune. Amen. Tokolala libanda. Amen. Tokosala barasha. Po biso toko adorer te. Ya ko adorer ça na ba compte à rendre après. Ya ko adorer na ba compte à rendre après. Biso toko adorer te. Na adorer po bakatela nga bambula o vivre. Na adorer po na puto bando kabula na ye bana. Jamais. Akosi. Toko kende na nzela sacrifice. Si photo la nzela to sala nini? Faut mata to yene to lala na ba jeune to la to pele la nzambe to lukaye to betela mbule to betela mbule ndenzele Jésus ala isabisu abi c'est lui qui va venir après moi a même pe kulusu na ye qu'il se charge de sa croix donc chacun doit porter sa croix à lui que celui qui voudrait venir après moi se charge de sa croix et fasse quoi et me suive. Toi tu ne veux pas porter la croix mais tu veux marcher avec Jésus comment? Ndio mona kamukolo moko avamba cha miracle clotiro biro nangeze kinano hano nafanyi mukolo moko na pokwa na muni ba papa moko na ba mama basimbi ka mwanze te moko sufo makuru papa moko liboso basimbi yango ba mama bazolanda nasi na tudi bango ni no chemin de la croix o tozolanda Jésus na tuni bo comprendre yango bien te et dans na sens wana te croix ya lobi et comme spirituel o bosimbi mwanze te bozolanda Natali ba wonyo so bazana sima bazama boko pam. Wo ba simbi ka mwanzete ya pepele. Na tunite ya Jésus ezaka bongo te. Bo sala ya munene. Pe ava bo la bo mema bo cha ekoti anzube na mutu. Bo luka pe batu mo na fimbu babeta kabino. Nde après lere bo okoma pe bozonga te baba kabino likolo. Me bo simi nzete na monika ba kotika lembelembe babimika bambaro o basilisi. Nebi Yesu tala bazo comprendre makambo bien te omoni kokota na erreur ya évangile croix eza spirituel croix eza ba jeune croix eza biloko akuli eza na ndako nozolia te pona nini nazoluka nzambe toza ana papa moko mone papa mbuyi ya kobanda jeune bien soki kaka 15 rebeti bazolamba makayabo ya bitoywan na tomata na ndakala muni tatumbu ya tali ete nakatijene koma balamba biloko bienga junu ngana zana je nakobandela je ya ye je na te komi 16 balambi biloko biakati nitume ye posili se jeune juru ana balambe biloko biente nitume ozo jeune te na ndako eloko ezate wana ndi asilisi jeune biso to jeune ate poto zangelo kwa kolia te bazolamba bito ya kitoko mena osimba te puske nazoluka nzambe jour ya jeune nde balambi madesu yo linga kawana na osimba te puske nazana convention na nzambe nde nzela ekulusu olinga ate pozu mubali abiente mibali nyosu bayaka ya eloko te nde mwana lebi pona Yesu na ngai yo ya mafuta suka telemi yo kanga mate na lobi mabe
Toko prier. Frère, yo so mona mwasa ki toko kanga motema. Pozo kutana nde na. Le na koloba wo. Pasteur na mina zolo bake basa mabe bazalaka bongo Yesu ye mo Bible zolo bake il n'avait ni beauté ni éclat. Kolanda makambo ya Esaïe a prophétie. Jésus yo mona Jésus azeke longi mabe. Jésus azeki mobali hein. On a makambo prophétique. Ou bien est-ce que Jésus est longi otenga. On dit pamba boy. Pasteur na bina zokenda koloba ke basa mabe bazalaka. Bikela mwanzambe mais nzambe mutoto bakerebeka était belle de taille belle de figure nga mutu na combien na Bible ou bien vous lisez mal la Bible batu ya mabe bazala que je confirme oh ça n'a besoin ça de prier. Loignon sur batia. Que yo lande nzela ba trasa na famille. Obota mwana tata bakosi. Moto na bekita. Moto na zambe sopela. Moto na zambe sopita. Na soke de kosema moto. Moto ya zambe sopita. Moto ya kolandela. Moto na zambe sopela. Moto na zambe sopela. Moto na zambe sopita. Na soke de kopanza. Yo samona tenge. Ya motili. Ya kinoki. Na sotumba yango. Na soziki zango. Na sopanza yango. Na sopanza. Na sopanza. Na sopanza. Na sopanza. Na sotumba. Na mwenyoso. Monili nyoso. Kinoki nyoso. Amutuma nyoso. Ya mona tenge. Na soke de kosiki zango. Na soke de kosamba. Na soke de kobebisa. Nyoso tenge. Nyoso fami. Nyoso amutuma. Ya batrupe. Ya korelasyo. Na sotumba yango. Na kobebisa sanye. Moto na yosabe sopela. Moto na yosopela. Moto na yosopita. Moto na yosopita. Moto na yosopita. Moto na yosopela. Moto na zambe sopela. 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 Moto na zambe sopita. Moto na zambe sopela. Moto na kotumba. Moto na kosikisa. Puissance nos abonnés. Puissance nos abonnés. Ya kolo ya fami. Na kolo kopanza mo. Na kolo kotumba mo. Na kolo kosikisa. Na kopanza nyumba mo na tene. Na kolo kopanza. Voici l'homme, voici l'homme, voici l'homme, voici l'homme, l'homme des douleurs.